Masa te, masa, ok, masa moko boye tobenganaka nde nini bien, non, mais c'est que je connais, nayebi bage na milieu ya théâtre, tout comme mpe na vie normale, na milieu mpe ya presse na biso, bacollègue no mosusu mpe bata presse, on sait que bage, ok, so mpe ana émission nakomeli yo, ayambi yo. Masolo la vérité. Quand même qu'on s'en sortir avec nos propres moyens. Le seul moment tozwaka valeur na mboka na ezali ya tokufaka. Donc c'est là où bazo honorer ngai, c'est là ntango mosusu lelo nasenga audience epa ministre mo, nazwaki te, mais jour na okufa nayebi ka oya na po, oya na flair. Le seul moment oyo nakozala honoré na mboka na ngai eza moment oyo nakozala te. Baporte nyonso nabeta, bafongolela nga te, bakoya bango mo vers nga jour nakozala te, jour nakozala conscient, c'est ça. Masolo la vérité. Eya na comédien moko te bapoisonné na Congo. Ah bon? Je te dis, je te rassure, mon côté. Ou bapoisonné pas comédien, je dis bien, je suis bien précis. Que comédien moko, azoli comédien atieli poison. Ça n'a jamais existé dans le théâtre Congo banda. Crois-moi. Crois-moi. Eza nango te. Vide de l'eau ezalaka. Toyeba te vide de l'eau. En tout cas, à ce que na oyo nga nayebi, ezala poison te. Na oyo nga nayebi. Masolo la vérité. Nasoli na luzolo. Père nde ni bien papa naobenga bia papa, namoni boya na mutu na nini, naboyaki okota na bia te. Papa alingi toboma moto. Naoloba likambo, c'est la première fois naloba na télévision, je suis désolé, mais eza te mpona bimisa mutu moko mabe otu mutu moko malamu, non. Nasola na Anse parce que nde naoya boye, nzela moto osola na eza Anse, on se parle chaque jour, chaque jour. Nasoli na Anse, nese non, mwana mai alingi asenga pardon. Luzolo azali nanga clair, ayebisi na bi père makambo mwana. Na kati yo moke osoli na Anse 2 minutes, alingi asenge pardon. Te, babongisa. Ah. Babongisa, mwana mai azalaki prêt ke non, bon, basengana soki ye ta mosusu aloba mabe, mais mwana mai azalaki na prêt ya kosala première pas. Première. Non, père. 2 minutes azalaki ne prêt osala. Asala première pas po andimaki quand même tokota tosolola. Oyebi nga nakokondane Anse te, nakokondane mpe président Nemi te. Nayebisi mwana mai, est ce que moi eza tosolola, azola, nayebisi Luzolo nabenga tokotisa Anse, ayebisi nga bino papa makambo mwana mai aloba na télévision, moi ça m'a beaucoup choqué. Soki akosenga nga pardon, ça sera mieux nanu esika abandaki yango, abandana na télévision. Ah, esika te papa, non, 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 kokomisa yango. Masolo la vérité. Plus likambo ezoya ya 2014, je pense qu'il y avait certaines choses, peut-être ezalaki ou soit communication ezalaki te, yango ekomi ntina niveau po justice ya mboka oyo, c'est très très compliqué. Une fois qu'on raté 3 4 courriers, ça devient un peu compliqué. Nga mona nazali na Kinshasa, nazalaki na rendez-vous mo na hôpital, mais batindeli ngai 4 courriers, bazwi nga te, basali nga menace ya 500 € soki ya suka nake te. Donc soki natikalaki na Kinshasa, na ngai nazwa rappel à 500 €, nini, facture à 500 € nafuta na ba 3 rendez-vous na raté. Donc c'est un peu compliqué par rapport à ezalaka juste système na bango, c'est compliqué. Donc nous sommes juste victimes ya système ya mboka moko toya kovanda. Masolo la vérité. Une femme akobengana mobali na 14 heures, na 16 heures ye moso abengi, asengi pardon, na 20 heures so ye mo abengeli la police, abengama na ndako na ye. Le lendemain matin ayebisi eke asombeli ye cadeau moko, si tu peux revenir. Et afin avant tokoma après midi, ye mosusu afingi baparent mobali yango. C'est à dire que il y a des femmes comme ça, mais voilà, naya papi. Masolo la vérité. C'est tout. Bon, c'est un grand, hein? C'est un grand, aza mpe kulutu, on peut pas atia na mwana se, atia seleo, atia na mwana se, c'est bien. Il y a certaines choses, yango touti oloba awa, oyeba biloko mosusu ezalaka quand ça commence à toucher oyebi biloko mosusu ezotouche nga na ndeti wana oprotéger famille na nga, mais dès que likambo ezokota nga, ezobima epa mwasi na ngai, tu commences un peu ekomi kosala neti okomi kolekisa balimite. Donc c'est ça, yango ça eza fâché peut-être. Mais oui, mais c'est un homme marié officiellement et osepela nango te. Masolo la vérité. Pas difficile, bato baza na page na nga bamona quand même na nazongiselaki baforce. C'est un moment très très difficile et inacceptable, surtout pour les enfants aussi. Et na dernièrement mwana akomaki sur les réseaux, fiki ya na bapage esala erelaka babiloko wana, mwana alobi ye mpe azali mwana moke, ayebini makambo oyo ndenge elekai te. On peut pas s'apprendre à l'enfant parce que azalaki mwana. Selon les explications nayoki même pas frère na ye ke moto amakomisi dossier oyo boye ezalaki assistance sociale. Masolo la vérité. Mosu masa na nga shoga shoga. Émission okende koleka, osaleli frère na yo président Mimi, ça se passe pas comme ça, bro. Bosoli na ndeko no, bodiscuter te, bosoli likambo boye ya meza tete na telefone na bamessage: "Papa, nasepeli na likambo boye te, anga mpe nasepeli na likambo." Mais okozela yango émission une heure du temps, yango tokoma omona comme si que non, réseaux sociaux ekoma neti tribunal moko boye. Yo soli na mutu, ata troisième personne ayebi te, bosoli kaka bino mibale, likambo mpe esili nango, etiki moke. Ofai na plateau une heure du temps, opanda makambo mosusu olobi wana, ebouge même na équilibre ya parler. Mais eza ndenge nini nango naoyeba te. Nga frère nanga Luzolo, natikala répondre te parce que je sais que c'est la famille. Papa esika omoni leki nanga. Masolo la vérité. Ah, Mike la Duchesse, non, ya famille. Te, Makibalu. Makibalu. Biso tuni Mike la Duchesse Makibalu, oza pour ou contre bapd? Koyesanga pour ou contre bapd te. Là oza comprendre ndeti c'est comme si mutu bapd nde boza nga na contre bino. Masolo la vérité. Mais nga na era tokutanaka di lundi au lundi te na Kinshasa. Moi, je suis venu pour mes projets. Tokutana eteke na tobengani: "Papa, yo zwa vol jour boye." Nga nakutaki na Kinshasa, nga na ye aosala makambo na ye, nga mpe naosala makambo. Era vana na Suisse, nga na wana Paris, na Bruxelles. C'est vrai que c'est un pote qu'on se parle bien, mais on n'est pas H24 ensemble. C'est vrai que ça y est, un projet sangisa biso ya Vibi, parce que ye pas qui il fait partie ya projet ya Vibi Fondation, ce qui fait qu'on travaillait ensemble, on était comme des responsables na côté culturel ya projet wana. On a eu l'état d'échanger plusieurs fois, je te dis plus de cinq fois j'ai parlé avec, j'ai changé avec elle. Sincèrement, il est là à la télé, il me voit, nalobi la ye. Le monsieur, il n'a jamais arrêté ya oloba. Mais jusqu'à ce tel point, na utilisé même na saïsaï. Na bi prise sola na ira jusqu'à ce que se calme, nde climat ngo se calme boye. Na même na mikolo misusu oyo na bato mosusu era kuta yebi te, basola ne likambo oyo nga mutu nabenga bango, oyo nayebi ke baa bamikolo oyo ayokaka, nabenga bango mpo atika. Masolo la vérité. Être grand yango afali aigle côté wana. Le monsieur, il m'a beaucoup inspiré. Moni Fally Ipupa, le monsieur, il m'a beaucoup inspiré. À côté. Maîtrise, peu importe grandeur ya problème ya actualité, aza na deux pieds sur terre. Aza mpe na côté ne, c'est un humain. Nalobi te aza parfait tutu. Côté ne mamoso bareproche pa mike mike ezali, mais côté ya koloba ke non, motu moko azofinga yo pendant 3 ans, nalobaka yango te. Biloko wana, côté korépondre te na bainsulte. Masolo la vérité. Atika na kobeta mwana te. Banda nabotama, moi j'ai grandi avec un papa, le seul et l'unique voie ya kopesa, ya kodiscipline nga, c'était kobeta. Papa na nga anor beta nga jusqu'à l'âge de 17 ans, 16 ans. Mon père me laissait tout nu, abeti yo, atie yo pilipili, atie yo na balabala. Et je me suis décidé en aucun cas de ma vie nasimba mwana na nzoto. Natika kobeta mwana te. Masolo la vérité. Te, nayebisi yo bien. Alors, vérité. Non, je parle pas des choses que j'ai oyo moto ayebisi nga. Naloba dernière apparition na ye na États-Unis, moviola casier judiciaire ebeba, il a insulté ça ça directement. Je vis, je sais pas, bon, je sais pas, peut-être moto na mwa façon na ozala naza saint te. Mosi longtemps nalati mosu, nalati mwa robe na nga wana, je suis un peu déjà, mais là naza, je suis pas sur scène, donc je suis moi, je suis Mike. Masolo la vérité. Parce que oyebaka ke être artiste, bato bayebaka te, tozalaka na mwa privilège moko. Même awa baJohnny Hallyday bakanga bango na ba sans permis, na sa cuite na nini, basala bao bamesure de grâce mosusu. Mboka nyonso, tout mesure de grâce ezalaka. Bon, ici c'est pas chez nous, on va subir, mais du moins force à toi. Non. Masolo la vérité. Nalingaka bana. Betaka nde te. Surtout na kati ya mariage, obotana elengi yaya. Ah, mige osa tala, oyebi ko bato babana napesi nombo te ya ovandi sikoyo boye, kola ota ya bino bosango na plaisir, baobenga lisumu te, baobenga bokokisa mokano ya Nkolo. Mige, yo de osala yango, yoka ekomo nikomo. Mige, so obali te, eloni acte natu sexuel osala, baobenga yango péché, mais so obali, okokisa mokano ya Nkolo. Wasiko papa otala bino, vas-y bébé, pota libumu, mikongo yango wana, mela nini ya to te, nyata. Masolo la vérité. Aza artiste reconnu oyo ki bamboka nyonso te efutaka badroit, bafutaka, azwaka badroit na ye. Même a na France deya, soki moto aoteka na Fnac, aoteka, yebaki non, aza reconnu na France etaki artiste. Soki de okomi na niveau ya oteka na baFnac, yebaki on te reconnaît comme artiste reconnu. Na monde fait, aza artiste mondialement connu. On peut pas dire que c'est pas na amateur. Abandi lobi, ne monde entier bayebi Ferre Gola, bayebi ye kaka musicien, bayebi. Masolo la vérité. Revenons chez 2 minutes. Moi et 2 minutes au téléphone, j'ai parlé avec 2 minutes, on a discuté pendant, on parlait du tout sauf rien. Nayebisi 2 minutes: papa, tokomi kolo kolo, papa, kolekana na télévision boye, totakane, papa, kanisi esika touti, parce que toloba vérité, biso tonovanda nde avenue moko na 2 minutes, miso na prince mosusu, nga na Hans, ye mopanzi oyo. On habitait ensemble, on se retrouvait peut-être pas na nga to pas 2 minutes, pas Hans, chaque jour tobanda kokutana komi. Donc c'est à dire que toza ba meilleur pote, biso misato wana, nano tia shoga na kati, parce qu'on se fréquentait. Tosoli na 2 minutes, napesi ye conseil: papa, boluka bobongisa, toboma moto. Est ce que oza prêt tobongisa na mwana mai? Père, naza prêt. Nabi ok, nakokotisa mwana mai na conférence, tosolola. Oh non, père, kotisa ye, nga na problème te, tosolola. Na tente nabengi Hans, nakoti na conférence, mais namoni ete akokota te. Nabi ta mosala na boulot to na insiste akokota te. Nayebisi demi, nayebi papa, bon, yo naokata o ntango mosusu na boulot, nabengi na numéro mosusu na yango, comme ça nazwa ye, tosola, nayebisi likambo ndenge nasola na. Mansa Musique et Primus présentent le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après. Ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au stade des Martyrs à Kinshasa. Venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG. Ya biso Wenge. Prix 5000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Salut la famille, c'est bien moi Bina Filé. Retrouvez-moi le 25 juin en Monte Carlo. Première rue du Bois Colbert, en Villeneuve Saint-Georges, en France. Hein, chez Mathieu, on est ensemble. Venez savourer la bonne musique de M. Ig Ndrangheta Nostradamus. Moto nyonso aza na problème ne ya love. Papa na mama baza na problème ya love. Tata mwasi aza na problème ne ya love. Nakei panoko nakuti problème ya love. Ça va bouger, ça va péter le 25 juin en France, Quito. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bonjour fidèles internautes, soyez les bienvenus sur votre émission Sur la vérité, émission moko oyo toyelaka bino vérité en face comme d'habitude. Lelo to na réel plaisir, toyambi moko ya ba grand comédien ya mboka na biso, moko ya ba acteur ya minene ya mboka na biso na nkombo ya La Duchesse. La Duchesse, boyebi ye, aza professionnel na mosala na ye ya comédie, aza standard nde tokoloba, atournaka rôle ya PD, atournaka rôle ya normal, atournaka barôle ebele et puis bacasquette mosusu atournaka, biso na bino toyebi te, tokodécouvrir yango lelo na émission. Lelo na émission lelo tokosola makambo nyonso etali comédie, makambo nyonso etali baacteur théâtre na biso, baacteur na biso, makambo to etali musique na biso, makambo etali mpe mboka. Pourquoi pas tosola yango na ndeko oyo toyambi na mokolo lelo? Nayebisi bino, aza grand acteur, La Duchesse. Mpona bato bayebi te, bokodécouvrir ye lelo. Toyambi ye. La Duchesse, bonjour, bonsoir. Bonjour, bonjour Miguel Nyema. Bonjour, bonjour na bandeko nyonso baolanda biso na quatre coins ya monde. Bonjour na bino esike bandeko to monde entier, famille na nga mpe surtout baolanda biso. Déjà biso mbala biso toyambi yo na fauteuil jaune. Merci déjà ko se déplacer pour Belgique, pour ya Paris, pour leka na fauteuil jaune. Eza baopportunité oyo. Merci beaucoup. Tokosengo merci encore. Merci. Toyini toyeba parcours na yo, ezala mwa mokuse. Outi wa pokola, kobotama wapi? Nga nabotami na Makala, né grandi nakomi na Makala. Et voilà, nabotami na famille ya 8 personnes, ya 7 personnes, naza l'aîné ya famille. Derrière moi, il y a j'ai 7, pardon, 6 petits frères na nsima. Petits, bon, deux filles et quatre garçons. Et pardon, deux filles et trois garçons. C'est ça. Oh, okoma na théâtre ndeni? Nakoma na théâtre, nazali na moto ya maboke, bacomédien balabala, ya babalabala, matanga moyo eza na quartier e baoya kozwa yo, okende ojouer. Motu moko akufi, anniversaire ya motu moko na ye, mwana mwa mokie. À l'époque, j'avais entre 13 ans 14 ans. Bamikolo telema bayebi so matanga ya na quartier, baoya kozwa yo, oyo osekisa bato na matanga wana. Et c'est comme ça que ça a commencé. Mais pendant tout ce temps, mon père, il était pas là. Mon père travaillait la nuit et du coup, c'est ma mère qui savait que nano ça ba comédien mokie, vu que papa nanga azali motu moko azalaki un peu trop logique. Mais anda oyoka yango de bouche à l'oreille, atikala yo koconfirme yango te. Mais c'est avec le temps nde aye kodécouvrir. Et là, c'est à ce moment là naye kosala connaissance na Tatu Kalombo. Tatu Kalombo atika biso mpe ya son âme. Nde naye kosala connaissance na ye, ainvité biso na Bumbu, esika naye kosala théâtre na ye. Auti olongo epa Papa Lobe, Papa Lobe que je sali, aza na Londres maintenant. Nde tosali groupe, tozo répété na Yanonge, na Yolo Sud. Tolonge na Bumbu, tokomi na Yanonge. Donc c'est là où na bandi théâtre na nga. C'était vers les années, donc théâtre ma na bandi na 99, mais na bandi oleka na TKM. À l'époque, toleka na TKM, hein, na Tatu Kalombo, vers les années 2001, 2001 2002, nde na bandi koleka na TKM, Radio Télé Kin Malebo, na Tatu Kalombo. Obandaki théâtre mbala moko na rôle oyo ozwaka, oyo biso na biso na bandeko bato biso bayebi, yaki PD? Non, na bandi théâtre na rôle ya Papa Kanzaku. Donc bon, déjà nga naza mosuku, ce qui fait que na baquartier oyo nakoli, na bandaki koimite bakoko ya basuku, bapapa basuku et tout, tout, tout. C'est là où j'ai commencé, na bandaki koimite bapapa bakoko. Donc na bathéâtre na nga de 99 ti 2000, 2003, ti 2003 2004, na ndaki kojouer rôle ya Papa Kanzaku ou soit rôle ya jeune garçon. Papa Kanzoko ezalaki neti rôle nini obanda ojouer? Tozwa mwa exemple. Eza papa, bapapa ndeti basundi ete papa ozosala nini, nga nasaka malali ne yo te, mwana oyo ozofinga abotama pene libomwa moto, nga ndi tata ni ye, nga ndi ndiku ni ye. Soki olingi obeta, beta ngai nsima, soki ngai nalali na se, simba mwana oyo. Nde rôle na bandi nango, un papa mosuku. Nabeta mpe rôle mo bangala, papa okosakana nanga ndenge kamalade na yo te, bana bokosakanaka, bafingi yo pete, bakosakana bana bango okokanga bana epo nini, rôle ya papa ya bangala. Donc na joué mwa barôle ebele. Mais pourquoi okovanda na casquette kipede? Ozali na batana ebele oyo na kati ya nzoto. Rôle ya la duchesse ekos'apparaître na 2000, 2014. Na 2014, je me rappelle encore, wana towana bafa ya basket. Na 2014, Kas Kasongo, c'était un ami, alongwe groupe Simba. Kolonga lo groupe 2014, non, 2000, non, non, 2004, pardon, 2003, 2003, 2003, 2004, Kaska 2004, 2000, Kas Kasongo alongwe groupe Simba, asali groupe na ye moko. Eteke toyeba camarade na ye, tozali na ami moko boye. Bon, tellement asola mwa mabe na kati ye na ami moko boye, nde na mama Milo mpe aye kocontacte biso. Nasali groupe na ngai etaki ami. On s'est dit, ah, à l'époque nga naosala epai ya Météo, batika yo leka sans souci, parce que déjà nalongwa ete atuka Lombo akenda na ye, nga nakomi na Météo, batika yo. Nde kasi aye kocontacte biso, tokomi torépété pièce moko, Oza ya nani, Oza ya nani. Rôle nango ezalaki, eza film moko de asala yango na groupe Simba. Il a fallu bandela yango, mais atia rôle PD moko ajoué. C'est là où tokomi koluka moto ajoué rôle ya PD. C'est là où j'ai raconté Bobo Manoka, c'est là où namona ye Sam Katokolo, c'est là où namona Mamisa pour la première fois, Mimi Kabeya, oyo lelo baza mpe na actualité, baosala mosala na bango bien. C'est pour la première fois torépété na Si Payote, en face ya Fikini. Nde tobanda oluka moto ajoué, tokoki oluka PD mo na Lemba. PD wana tozwaki ya bandene, osala bien, mais le problème ane ande kofixe caméra. C'était vraiment PD, naturellement PD, mais le problème ane ande kofixe caméra. Totali film na montage boye, président sepeli nango tabi na olinga tobandela film nyonso to atali caméra trop esika okateya te. Nde tokoma oluka bi, ah, même no baacteur minene boza, motu moko te makoki kointerpréter rôle ya PD bien. Vraiment, na bino nyonso boza, babobo, basam et tout, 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 tout. Et na masa nanga Bos Kande, aza lelo mpe na France, motu ta kojouer rôle oyo bien. C'est là on s'est dit biso mpe tomeka, tomeka première fois. En tout cas, ça a rien donné, ça a rien donné. Nde sama yo memanga esika moko aza na masane moko basalaka maki na Lemba Terminus. C'était un PD vraiment. Tokende, bon, tonda okende kuna déjà kolia mwa maki etututu. Pedanga yebisi biabi: ah, twana mwa feti moko boye ya bapd na l'île de Mades, tosala mwa réunion na biso moko boye. Wana Kini? Na Kini. Moto amema biso. Feti ya PD esalama na Kini? Oui, baza ebele, baza ebele. À l'époque déjà bazalaki ebele. Oh. Ouais. Donc l'île de Mades, basala mwa likelemba na bango, l'île de Mades. Nde masala nga amemi nga kuna, tomoni nde bajouaka, mais moko azali wana, azalaki mpe intéressant. L'air bato bavandi, ayoka e Nzambe na singa na nga soutien ezokatana yango. Nzambe ti tolo ndenge ezokweyanga boye, naolata numero nini na soutien? Oh. No noko, moto aoloba boye, maloba to anda oloba siko le nakufi na koseka. Basiliki no boseka nini tutute so boye sa bimisa bato nao à part yo seki obebisi ka ndenge aloba ebon mwa quelques mots etikali ngai. C'était un certain vendredi, si je me trompe pas. Rep elingi to ngai to répéter lundi, toya lundi boye na travailla noko wana mabe na travaille. Donc nakenda mami na olala mposa répétition lundi ekoka. C'est là où naye kozonga lundi, tomeka role boye, président gangi bobo ameka esta siko bobo siko mona azopeda mwinde bongo. Sam Katokolo mapeda pembe adenda boye, esimba te. Mila na beti yango, président ezalaki lundi abiki no boke bopema, mercredi tosala tournage. Lelo lundi borépété, mardi bopemi, mercredi tournage. Ça a commencé comme ça. Premier rôle, banda obengaka ma copine, kombo ebanda oyebana te. E ma copine, motu mwa abimi ojouer rôle ya PD et tout. À l'époque, voilà, on parlait plus de Gelor Vieille, puis na ndenge poto. Donc du coup, les gens se référaient à moi, quoi, na ndenge comédie. C'était pour la première fois puis na milieu ya théâtre bamona rôle abongo apparaître et tout. C'est comme ça que ça a commencé. C'était vers 2003. E arriva mpe bato badérange yo, bakanisi mpena ozalaka mpe pede ya solo. Bato mpe balanda yo na bamessage, babenga yo mpe bobima. Na vie normale. Si toyebi ke il paraît, bon, toyebi bien te mpo tovivaka mpe nao te, toyebi toza noko, oza père de famille, mais arriva mpe bato badérange yo etake pede. Te, na vie normale. Voyage ya 2010, toyaka na Vensone, toyaka na Wera, tobeta Zénith, toaccompagnaki ngai, Esobe, Saisai, Vie de loin et tout. Toye toyaki Western Union. Moto mo atindeli biso mbongo, biso 4 toyei kozwa na Western Union. Ndoko mo abenga na telefone: père, ngai ma nasepelaka no fort. Na biso merci, en tout cas jouera bien, tout tout tout, merci, na trop fan na biso, en tout cas merci. Akati ayo rappeler nga: père, naninga na biso eloko moko meme nayebi biso ndeti nga na amoureux, na amoureux na lelo fort. Naboyani kosilika bango na ese noko oloba wana na noko wana ya nango théâtre. Voilà, numéro à Paris, moto ebenga. Te, numéro à Paris, ma moto abengaka aza. Ntango boyaki Paris na Wera? Ouais, te. Saisa tunga na garçon mo moto azosala mbriye nga tokati. Troisième fois obenga na peta kopete na pete, saisa azwi telefone andosola nayebi: papa, moto oyo ozolinga oya ye akokende yo kitoko. Donc baje wana kuya asala yango te. Asirana mpe na mama na tirere makasi na mageri mpe makasi. Asirana abi moto wana, moto olinga oya ye te, na ye guéri, na ye guéri makasi mpona ye jeune. Basirana toye mwa jeune, toyenda, on était dans les vingtaines, biso nyonso toya na ngai saisai sai, bon, ngai saisai te, na ye guéri, na ye maguerrier makasi. Bato bayebi la Duchesse époque wana, bayebi na ye maguerrier ya makasi. Guerrier ya nini? Explique biso. Te, guerrier ma na ndenge ya tout, quoi. Na ye noko na ye mwa mobali na bala te, ompa na ye célibataire 100, na ye maguerrier. Sinon mama nzele na ye maguerrier na petele baplace ese azwi telefone, alobeli abi: papa, abi nasuka yo oseka pere, nasali nanga je na ngai nayebaka so eza bongo. Bon, na comprendre kaka ya moto ya système ekomelanga déjà, mais ya kotuna o ke motu ma ovandi nde ovandi boye, ngai noko boye, ngai yeyo noko mo mpa ye avandi na ekoma te, na ekoma te. Mais ozala mpe na bacamarade bapede? Camarade baza bato ya ndeti biso. Te, masa ok, masa moko boye tobenganaka nde nini bien, non, mais sauf que je connais, nayebi bage na milieu ya théâtre, tout comme mpe na vie normale, na milieu mpe ya presse na biso, bacollègue no mosusu mpe bato ya presse, on sait que bage ok, soit mpe ana émission nakomeli yo, ayambi yo normal. Na milieu ya presse? Oui, na milieu ya presse. Eza na bapede oyo oyebi? Mais oui, biso. Na milieu mpe ya théâtre mpe na bapede oyebi? Na milieu ya théâtre, ok, ma pd na nde toujours rôle te, en tout cas. Sincèrement parlant, on alobaki quand, parce que là ozo accuser moto aza PD ou soit, non, c'est non, ou soit ye moko assume yango na télévision. Quand je te parle na milieu ya presse, non, ngana loba makambo oyo. Non, yango na oloba. O biso toyebi te. Te, we o nga nayebi nga moko te, nango confirmer te. Mais on là na bi ya presse, c'est parce que bango mo ba assume yango na télévision. Na presse na sima kaza PD. Non, je voulais pas citer les noms des gens. Obi bango ba Non, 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 bango ba assume yango na télévision, hein. Mais que ce neti frère na biso Moura, ye moko aloba yango ya bien problème te, ye moko aloba yango na télévision, abi moto akufa te, voilà, aloba yango ye moko. Donc voilà, c'est pas un problème. Ozaka pour ou contre ba PD? Ah papa, omoni Bible eyebisi biso moto azosala malamu akontinue na malamu, osala mabe akontinue na mabe. Et après, qui suis-je mpona kojuge moto? Mais ce qui est moi, nga ndeti ngai etaki nga nakolinga te mwana na nga mobali akoma mwasi to akoma gay, nga nakolinga te. Mais nazo empêcher moto moko te asala vie na ye ndenge alingi. Orépondre nga na question na nga te. Yango nalobi bien ndeti nga. Natuni yo, oza Nalobi, mais je suis clair, non? Quand je dis moi, je peux pas accepter ça, c'est que je yo répondre biso. Non, pour ou contre, je vais pas, non. Tosola vérité. Tosala même mission mpo bato bana pale bacomprendre nga. Il faut répondre ba question. Oui, yo nabi nga ce mwana ngai akomi gay, na osepela te. Mais napesi exemple. Biso otuni la Duchesse, moto toyambi, vrai nom ezalaka nani? Mike. Mike, ah, Mike la Duchesse, nom ya famille ya te Makibalu. Makibalu. Biso otuni Mike la Duchesse Makibalu, oza pour ou contre ba PD? Koyesanga pour ou contre ba PD te. Là oza comprendre ndeti c'est comme si mutu ba PD nde boza nga na contre bino. Ngai, je peux pas accepter ça. Écoute-moi, nalobi eza clair, ya eza vie na bango, mais moi étant que humain, je peux pas accepter, c'est clair. Mais en tout cas, contre bango, na contre bango te, ya vie na bango, baza libre. Mais tel que moi, je peux dire, moi je peux pas. Toi, mona mboka liberté, papa. Yo olobaki oza naza contre bango te. Oza contre bango ndeni? Bavi na bango, vie na bango eza ya yo te. Nayebi so bango baa pour yo, motu na motu asala vie. Mais moi, je peux pas tolérer ça à ma famille ou à mes enfants, c'est clair. Mais entre temps, chacun est libre. Na rôle ozwaki ya PD mpe arrivé mpe mokomi mo boye mpo dérangeaka ya boya yo mpe po mosusu mwa genre. Défaut mona koso. Bato bakaniselako mabe parfois, par exemple arrivaka. Par contre, bafilles mingi baapprochanga dans le passé, c'était pas curiosité toyeba azalaka ndeni. Mais kolobaki moto aboyi déjà, nga moko de nature, j'ai un problème ya kotelemisa fille na balabala to na réseaux sociaux, komele tu m'intéresses. Je suis trop réservé, trop trop réservé. Na bato bavanda na Belgique bayebaka ku te navanda na Belgique. J'ai une vie extrêmement discret que ça n'a rien à voir avec ma vie publique. Olingi oloba eloko moko ake ememeli baproblème ndeti? Yo na bemela baproblème parce que bato baya nde onoyo, bato baévite nga, bato baya nde mingi. Les filles baya nde trop. Ah, par curiosité, ils voulaient savoir est-ce que le mec, il est comment, il fonctionne comment. Ah ouais, il est vrai. C'était par rapport, voilà, c'est ça. Bapd mpe bayedaka quand même. Koaider, ça veut dire? Ekuta mpe na PD moko bacontribue na vie na yo. Non. Asunga yo financièrement. Non, même pas. Même pas? Financièrement, pour quelle raison? Baida yo, Werrason aida yo. Ouais, te, mais bon, peut-être c'est pe ndeko pe koma apela billet, te voiture. Non, ça m'a jamais arrivé. Par contre, na passé na ngai, je connais des filles baidanga, mais ba aucune, ça m'a jamais arrivé. Voilà, lelo ozo réaliser film moko ya Papi. Pourquoi kaka ya Papi? Ya Papi eza amour toxique oyo elekaka na communauté te, ya partout, na bacommunauté nyonso to. Tu vas voir une femme akobengana mobali na 14 heures, na 16 heures ye moso abengi, asengi pardon, na 20 heures so ye mo abengeli la police, abengama na ndako na ye. Le lendemain matin, ayebisi eke asombeli ye cadeau moko, si tu peux revenir. Et afin avant tokoma après midi, ye mosusu afingi baparent mobali yango. C'est à dire que il y a des femmes comme ça. Mais voilà, il y a papi, il y a des femmes comme ça où? Il y a partout dans la communauté. Il y aura tout ça dans tous les deux sens, hein. Il y a aussi des hommes comme ça. Mais on va essayer. Mais moi, du fait que j'ai na plus côté il y a papi, azo refléter image ya garçon mon naïf. Un garçon, il est présent na vie à foyer, mais malheureusement a tombé na poula une fille aza toloba neti akutana ba problème ebele. Alors azopeyise mwana bato ya mobali mpo kasi ya passé na ye. Donc ya papi azalaka victime, c'est-à-dire que il y a un moment papi yango acraqué, malgré yo moto opesanga mikanda, malgré yo motu oyedanga nazwa bapapier na ngai, mais j'en ai marre. Cette fois-ci, fais ce que tu veux, moi je me retire. Du fait que mobali azwi décision ne, cette fois-ci ma se retirer totalement, c'est là où mwasi akomi kofaire chier, aki afunda na justice, aki ngam napesa ye mokanda, ngam nasala boye. Donc eza, ce sont des histoires vraies oyo ke peut-être une partie mpe nga mo mpe na viva yango mpe na bon, on peut pas entrer dans les détails na bapassé mosusu. C'est-à-dire que, et puis une partie eza témoignage ya bato oyo tokuti mpe ya communauté ya basi na ya mibali. Faut être clair, na olobelaka mibali, basi te. Na kolobela mpe kota mibali oyo bazalaka baimpoli, mibali oyo barespectaka mpe babeau-père na bango te, babelle mère na bango te. Donc ya Papi eza na tous les deux volets ya bacouple en fait. Ya Papi, bastar nini bajoue na kati? Ya Papi ya film mo eza vaste, eza vraiment vaste. Une partie ezojouami na Kinshasa deya kutu tobandaki yango avana ya boye. Une partie ezojouami awa nani, leki na biso ya mwasi nani, Cardozo ajoue, Naomi Ngolela ajoue, na Bobo Manoka etikali baintervention na ye, malheureusement azalaki na nini, na tournage. Il y a pas mal de comédiens. Bamisusu eza basurprise ya minene, bamisusu omona batika bao théâtre mwa kala. Esaisa, il a accepté quand même mpe ya kocontribuer. Donc ce qui m'a fait tellement plaisir, ça fait longtemps que tout le monde est sur scène, mais il a accepté quand même de répondre à une invitation na ngai. Et ici, il y aura des grands, bakulutu na biso, bajani, baapo, bamikolo kaka boyebi ya bamasa na ngai, président Memi, bamasa na ngai, Tremblement, baansi ya baluzolo. Donc biso nyonso tu tokosangana na kati ya projet na bamiracle na nabosani te, Sonia Ivoloko, ma miracle, Fatou Miracle aussi. Esi baleki na biso mosusu mpe ya basi baza wa, tokosangana en fait. Ekozala dispo quand? En tout cas, c'est un projet naozwa nanga temps. Je voulais pas nasala yango nde bathéâtre nasi osala mwa mbangu. Na tourné, je crois, 20 na poto na Kinshasa avant nazonga awa ici. D'ici pe naobanda batournage awa na bato ya Bruxelles et puis je vais venir ici mpona bato. Na kati ya Papi, nini oyo tozwa ya sika oyo tomona te na bathéâtre na bino? Oui, c'est genre de choses en fait. Eza babiloko oyo elobama vraiment te, hein. Boviva na motu ta mosusu mpo na télécommande. Imagine toi, ntango parti mo eza na filme wana, oza mobali no en harmonie, bovandi, boomela, boolia et tout, tout, bolalisi bana, otelemi, oke esalela, omona cuisine, okuti parti ya filme bwanda otala mobali ekomi esika mo fi balati babikini na kati ya piscine. Kokota yo, ozongi na salon, bokuti mobali aotala yango, osiliki. Mais film wana yango yo mpo otikaki avoke cuisine, otuna mobali nobi omoni fi yo ndeni bino normal, eza film te otala bino, yebisanga ande na bino aza normal, omona ta ine ndeni non, aza bien, aza belle. Ah, donc c'est que no fille wana ozolo yango namoni nakuti oza concentré, oza ta se kolingaka no, oza amoureuse. Oh, yo mo motali boye, mais c'est comme ça, sors de ma maison, sors, omona kolingaka basi boye, pourquoi tu es là avec moi? Mobala se retrouver libanda na 22 heures, juste ka film oyo banda otala yango wana kaka. Parce que imagine toi, et ce genre de choses, je te dis, j'ai des témoignages vraiment réels, ça existe na poto. Je sais pas à Kinshasa, mais ici nazwi ata ba 4 5 témoignages moi bongo. C'est à dire que moi ça kopéter ba plat pour un oui, pour un non. C'est à dire mosusu ayebisinga bino tokende ya bato ato yeso wa misuni na linette, ye moto aokumba fi moko aleki ya bassin na tourne ata motu ni gauche ni droite, mwasi apete baplat, kitala nde qu'est-ce que kende drague, kende akitisa agare na balabala, mobali akita abike même ana linette seka atali fi wana ninga na bassin. Ce sont des choses vraies. Eya biloko maki eza film moko teke to invente ba histoire. Chaque tableau ya histoire wana eza lié na batémoignage vrai oyo ke tozwi mwana maboko ya bato sans citer leur nom. Na poto? Na poto. Il faut vraiment quelque réalité na poto sans que otanga bakombo ba. Non, non, oui, bien, nakoso te. Moto alobaka vivre réalité na poto eza te. Toviva baréalité, donc baréalité mo mpe sombre sombre. Moi mituna comment je me suis retrouvé là, qu'est-ce qui m'arrive? Donc yango nayebi bino partie ya film wana mingi mpe eza. Mais faut mpe na film yango mpe ya Papi, faut ozwa mpe partie oyo mpe bino bacomédien mpe bonyokoli mpe bafille ebele na poto. Mais yango nayebi. Bodecevoir mpe bafille ebele na poto, bacomédien. Te ka bacomédien te. Non, totie yo moto. Mibali. Ntango mibali, ouais, bien sûr mibali, mais ntango yo mpo ozojouer rôle ya Papi, ozotakine bafille ya poto. Il faut mpe ozwa mpe une grande partie mpe ya bacomédien mpe ebele ya. Non, yango nalobi ke film na deux sens. On prend une fille oyo aza toxique et tout, on prend aussi l'autre, de l'autre côté, un mec qui est impoli et tout, respectera mwasi te, kobeta, violence conjugale et tout, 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 tout. Il y a aussi, non, nalobela kaka mwasi te, je parle dans tous les deux sens en fait. Apesa motema mpo comédien mo aza aventurier. Azalaki mosusu na 12 basi, loke ya promettre fille yango mpe mosusu bolingo ya papito kuta biloko wana ti. Te, so mpe. Mpe basi ya poto baza mabe, bacomédien mpe, bamibali mpe baza mabe. Non, attention, nazocondamner basi ya poto te, ça rien à voir na basi ya poto. Nazobeta lisolo ya bacouple mibale: moko mwasi aza impoli et l'autre mobali aza impoli. Donc tous les deux couples et se retrouver dans le même film. Donc une partie tosuango na Kinshasa, une partie tojuango awa. Donc naolobela deux côtés: mobali moko aza impoli, arespectaka mwasi te, ou amaltraitaka mwasi na ye, to afingaka mwasi na ye, aza ingrat, et de l'autre côté une femme qui est impolie aussi, ou arespectaka mobali na ye te. C'est-à-dire que je pars dans tous les deux sens, non plus que nalolobaka mwasi mwasi, non, non, non. Je voulais vraiment partager ezala deux côtés pour ne pas créer des polémiques. Donc soki tolandi olo bien, film ezoya po eza film moko éducatif. Voilà. Ezoya po éduquer basere ebele kaka na poto te, même na Congo. Eza na basi mosusu, fantasme na bango eza discussion. Eya na basi mosusu, fantasme na bango eza koswana. Eya na mibali mosusu mpe, fantasme na ye eza bainsulte. Mpo na ye azomona comme si so asali une semaine afingi mwasi na ye te, eza mabe, eza fantasme na ye. Ngai nakutana na ami moko abetaka bale, aza na mwasi mo bitumba bitumba, yolinga fi mwa sérieux ya sérieuse vraiment. Bavandi, ayesaki papa petio vraiment, ah, petit mombata kutu ogangeli nini, azongisaka te, yeba esenga na oregretter petit na ngai na kala amesana ye nango. Donc ekome ta babeti na mwasi 9 ans, baboti bana. C'est-à-dire mpo na ye azomona comme si ke akomi na fi mo aza respect. Donc biloko wana etikalaka mutu na mutu. Omona ko se mettre en couple na fi mo aza sérieuse, boswanaka te, tu as l'impression ke aza ndeti wana te. Wana ezalaki mwasi nalobi waye azongisaka te linga lingala. Alors bato ebele bakenda baofuta bapo kase par rapport à biloko wana. Osuka nde lelo mingi okuta na fille moko boye, bolingani bien, mais yo mozo comprendre te, jour et nuit boswanaka kaka. Omituna: mais c'est quoi le blème? Problème ya te, mais ezaka ata elo mwa asibisa esika uta esalaka koma bongo na elo na couple nango. Donc ce genre de choses, c'est ça qu'on voulait parler. La Duchesse, pourquoi théâtre na biso, théâtre na bino, baacteur na biso bozopusana place faye tomona bino te, ti toza na ba 21e siècle oyo, par rapport soki tocompare mosala na bino na bamboka bapaya mosusu, eza toujours mai na mafuta, différence eza ya makasi. Osili otala bathéâtre na bino, bino bajeune, toza na bapatron ya bacomédien lokola basaisai, toza na bato ebele, boza na bato ebele mpe bobwakaka, boyaka mpe poto, bozongaka, mais côté mosala na bino bozomeka te kobakisa yango ndenge fo tomonela bino par rapport ya bandeko mosusu. Mingi na tosala film nde film oyo nayebisi yo, c'est avec mes propres moyens. Laisse-moi te rappeler un truc: na mboka na biso, ministère oyo eza pauvre eza ministère ya culture et art. Donc soki neti bapesi yo nde ministre ya culture et art, oyebi ke là-bas il y a presque rien. Je suis désolé de dire ça à la télé. Pourquoi? Parce que il y a pas un budget pour les artistes. Lelo eza na acteur moko te ya Nigeria abimisaka mbongo nde na poche asala film. Il y a des producteurs qui viennent oyo bazoproduire bango mpo bateka. Et producteur numéro 1 ya bacinéma na bango eza gouvernement na bango, asala structure nyonso to mpo aprotéger bango. Na Nigeria, moto baomona na DVD ya film ya faux, ya pirate wana, 5 ans prison. C'est-à-dire ke na kati ya mboka wana bato basombaka original. Maintenant bafongolisa Nollywood na bango, ezokotisela bango bamillion, eza na Canal Plus, eza na baplateforme ebele. Biso eya na politique moko te ya culture, ça existe chez nous. Imagine nga na soki naosala film, comment naosala film? Où est-ce que j'ai eu des moyens? C'est juste un peu un petit 2000 euros nazwi, natie na yanga moko ya kolia nde natie na tourner et po suka wapi? Suka na YouTube. Il y a pas un politique culturel ou que non, ils ont protégé l'acteur qui acteur akosala. Toboyeli biso ke non, chaîne ya télévision efongami oyo tosomba baprojet. Donc nga na tourné film naye, natekeli bino projet na nga, bozwi, bozodiffuser, au moins nga mpe na gagné. Mais ça n'existe nulle part dans notre pays. C'est pour cela on reste des pauvres. Tomeka quand même s'en sortir avec nos propres moyens. Le seul moment tozwaka valeur na mboka na ezali ya tokufaka. Donc c'est là où bazohonorer ngai, c'est là ota mosusu lelo nasenga audience, pas ministre mo nazwaki te, mais jour na okufa nayebi ka oya na flair. Le seul moment oyo nakozala honoré na mboka na ngai eza moment oyo nakozala te. Baporte nyonso nabeta, bafongolela nga te, bakoya bango mo vers nga jour nakozala te, jour nakozala conscient. C'est ça qui existe dans notre pays. Peut-être boza unité entre bino bacomédien, bapoison, baproblème, boza divisé na esprit. Eya na comédien moko te bapoisonné na Congo. Ah bon? Je te dis, je te rassure, mon côté oyo bapoisonné, pas comédien, je dis bien, je suis bien précis que comédien moko azoli comédien atieli ye poison, ça n'a jamais existé banda théâtre Congo ebanda. Crois-moi, crois-moi, eza nango te. Vue de Loin ezalaka? Toyeba te. Vue de Loin, en tout cas, à ce que na oyo nga nayebi, ezala poison te. Na oyo nga nayebi, etaki moto mpe na milieu, ezala poison te. Peut-être maladi moi ebandaki korésister, nda yo ye mo mpa yo découvrir ke ezalaki poison te, ezalaki boye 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 boye. À ce que moi je sais, au moins que na se contredire ou bien ou soit na loba nazala libanda, mais au moins, à ce que je sais, c'est ça. Donc rien. On peut avoir des disputes, des problèmes oyo bamédia oya oleki, olobeli mutu boye mabe, olamuki na ntongo, oki osombi poison, yo mo oyoki, oki otieli mutu na verre to na nini, ezala nango te. On se connaît, toyebi bisika tolamukelanaka. Nayebi ndeko ya mwasi abimela awa, ngai nabimela awa. Eya na comédien moko ta na 1 million mo eva na compte oyo azala boke non awa bakoyokela ezuwa. Tolukaka na maboko ya bato, c'est-à-dire que non, nazwi mwa 100, natie mwa ndambu na film omoke. Mosusu baza na bachance na bango, ta mosusu aza na viene moko akabelaka ye, na serne moko akabelaka ye. Mais oyo bake moto ya mbongo na milieu ya théâtre ke ye manoko millionnaire ndenge aza awa te, aza te. On se bat, nous tous, na oyo tovanda na poto, na baoyo bana kini, tobundaka, c'est tout. Sikoyo na ya Papi, soki ezalaki barankini te, soki ezalaki barankini te, soki bozalaki ya bon terme na bamaster mosusu, na bafrère mosusu, mais tengo tomona ye mosusu, mama Kalunga mpe alinga Patrice. Non, Kalunga toani na problème te, toa problème te. Na sisi oloba te, soki bozalaki bien bon terme na à bon terme. Tolingai tomona ye mpe ngo otengela biso parmi baacteur. Toza à bon terme. Oyo balingai base présenter na ya Papi, bandeko na biso, mama Gabriel balingai baza parmi baactrice. Gabriel azali kuna posa na ye dernièrement, ah, mais sauf que santé banda déranger moi moke. Est ce que oya? Azali na repos médical, tosolaka très bien. Non, toi même na guerre te, toza na matanga ya Irsil Peshanga. Le nga nakomi Kinshasa, nakuti Irsil aute koperdre oncle na ye. Toye matanga, toye ngai, Kale, Makalunga, quelques acteurs asumba. Tokote na voiture na nga, on a parlé. Écoute, moto asekisi kuna trajet ya kolongwa nini 51, hôpital ya 51 ti nini, cimetière ya Kitambo. Kalunga asimbi biso na kati ya mutuka, on a rigolé. Yango nayebi biso na monde ya art, il peut avoir des choses que ça peut nous choquer, on réagit vite par émotion. Mais ya kolobaki motu mo agardela moto litutu ke nga vi na nga moma na kolobisaka ete baza te. Na Kalunga tobenganaka na pai, tozalaki na bango na feti nini oyo nani tosala na Kinshasa, sere na ngai Peshanga atosala na Pullman, na Rotana, pardon. On a été là biso nyonso tout, on a pris photo en famille, ça circule même sur les réseaux sociaux. Problème exact, il y avait des soucis et tout, des disputes vite fait sur les réseaux et après ça passé. Ce qui est passé, c'est passé. Mutu moto alobaki ngai nafandi boye na Kinshasa, nalobelisa mai, naloba ngai na Mike, tolobanaka te, aza te. Preuve ane, sere na nga Cardozo na si omoni na film na nga, et c'est parmi aussi les gens oyo baréagisaki. Leki na ngai nani na Aida, touti na Goma, Mokwata Décor, na meme bango na Goma. Donc na meme bango, c'est trop dur, tokende na Goma. Ezali mpona occasion nini na Goma? Ezali mpona fondation Vibi ya mama Isabelle Banza. Aza mama moko aza mécène, puis aza na fondation na ye oyo ezoaider bafemme seules, baorphelin na baorpheline partout na Congo RDC. Et cette fois-ci alingaki tokende na Goma. Etaki ambassadeur, c'est moi qui a fait le choix ya baacteur, et ngam naza ambassadeur numéro 1, nasalaki choix ya baacteur tokende. Et puis tozwanaki baacteur oyo natangeli yo wana, y compris na Fiston Saisai. Nazwi, tozwaki vol na Kinshasa ti Goma, tosali badanse quoi pendant 10 jours et puis tozongi. Mama Isabelle Banza na fondation Vibi et famille Banza, mama Nathalie Banza, Marceline et chef na biso Kevin, famille Banza momba na États-Unis, na Kinshasa, je vous salue. Eza concept ya émission na biso, tobombeli deux photos. Oui. Tolakisa na émission na biso na mokolo ya lelo. Merci na bato to balanda biso. Merci na Jimmy Chimanga, Port de la Chapelle, partenaire officiel covoiturage, topesi yo mbote Jimmy Chimanga. Evan Tumba, patron na 400 vex, merci. Flavie Panda, merci grand frère propre. Merci na Gelor Kanga international, motema ya Malor, topesi bino bambote mpesi boza na vacances. Topesi Chancel Mbemba, Demi Diembote, Junior Bongongo ya Union le tout puissant, topesi yo mbote soki olanda biso. Adelar Menga, Hero Mignon à Trocadero, Adelar Menga, topesi bino bambote. Duve Moeni, Keri Tsumbu, roi Bilamba na Angola, topesi bino bambote. Ya Gi Baena, colonisateur de la SAP, motema ma Sylvie Baena, topesi yo mbote soki ozotala biso. À ce net moment, toyebisi bino, toyebisaki bino Paris ekobouge, Paris ekochange, Paris ekóma na Ville Neuve Saint Georges le 25. Donc bagarçon tout ya Paris, batontine ya Paris, bafille ya Paris. Tokutana na Villeneuve Saint Georges le 25 ya mois toza, donc semaine prochaine, avec Igebi na filet. Moto to aza na problème ya love na ngai na oswa na bino na pe na ba problème ya love te, na problème ya love, ba problème te, na problème ya love. Yo mpo otala biso, oza na problème ya love, tokeyoka nzembo wana kitoko oyo ndeko na biso Igebi na filet asela biso na organisation. Eza producteur to organisateur, eza MK Boîte, MK chez Mathieu. Ye moto aza organise suka na soirée na Villeneuve Saint Georges. Biso tu tozala na Paris jour wana, ezala na Villeneuve Saint Georges. Tozala na biso tu, toinvite bato tu bosomba batable na bino. Numéro eza na totyela bino, bobenga, bosala réservation batable mpo bozala à l'aise na soirée oleki botelema. Merci na bandeko to baza ebele baza na biso. Merci na Depol Bea wetu. Uye nayebisaki bino na kati ya Paris, na Aubervilliers awa mobimba, mbisi esalamaka kaka na Galaxy Mambo. Ata okei, sukasuka ozonga na Galaxy Mambo. Petit histoire ya mbisi na kati ya Putu awa, se na Galaxy Mambo. Papa, mama, olingi olia mbisi ya monene oyo? Kima mbangu na 137 rue André Karma, na 93 300 na Aubervilliers. Oza mobimba. Ah, restaurant Galaxy Mambo awa na mikili ya Poto, kolia poisson frais nde secret na bino. E tala poisson, tala, tala, tala nde babimisi yango, tala nde banyengeli yango matungulu. Kitoko oyo wapi ekei? Saveur, savonnier, savinier. Ah, biso na osisa ngo nga moko, fo nabenga bato misusu. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse. Le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. Merci grand frère, merci na ndeko na ngai kulutu Kumase Photo Shalom, merci na Michel Kombe Aigle, merci na Igor des Minutes. Merci. Tolakso. Yo yebi. Tolakso photo osala biso bien. Mike Kungi, maire de 5 aotalanda biso. GG. Papi Kalala na sable. On dirait photo mbanda na wa. Mbanda. Yo. Papi Kalala na sable, topesi yo mbote. Donc photo ngo yango. Ah, leader, baleader ya mboka, ve na nga ntsoni JB Mpiana ya Masela na ve na biso, ah, ve na biso nani ya Ale Makaba. Ozwa mpe poko ya Wenge, profite nango mpe. Ouais, génération na ngai ya miziki yango ya nga na mwana série 8. Donc génération na ngai ma ya ndule oyo ke otie musique na bango vraiment ya début Pentagone mpe nayembeli oyo du début à la fin. Donc génération na ngai ma ya ndenge ya miziki, bavieux oyo. Esalako ndeni kosangana na bango? C'est un plaisir, c'est un honneur. Bamanka biso, ça fait longtemps. Donc yoyebi kokabwana na bango esu ya de Wenge eshoka mitema. Je me rappelle encore, biso na bavoisin na biso, mai ezalaka makino kantine, mai tokokota esu na lopango na bango, totoka mai te. Baboyaka totoka mai parce que biso tozalaki bato ya de l'autre côté. Non, c'était comme moi defo na choqué bato, toye bato ba de l'autre côté, bango bato ba de l'autre côté, biso ndofutela mai epa na bango. Donc du coup baboya. Mpona Wenge. Mpona Wenge. Donc tokenda koluka esika mosusu bando futela mai. Donc comme vraiment kino ennemi juré ya bambwakila ya quartier. Lelo okosanga na bango eteyi yo nini to comprendre nini? Lelo Wenge bato bakufa na otoyamba kulutu Roga Roga, ye moko asali ko témoignage abi bato bakufa na histoire ya Wenge oyo. Mais lelo komona bato wana basangani, message eza nini mpona mboka na biso, kosangana na bango peut-être? Eza na message? Kosangana na bango eza symbole ya unité, eza symbole ya réconciliation surtout, et c'est très important. Eza bagrand oyo lelo bana mosusu babotami bayebi te kutu bazala ensemble, mais baokama basangani, eloko ezochoquer bato, parce que biso neti lelo toyebi réconciliation c'est quoi. Parmi bango, il y avait des rancunes, ezali bato mosusu banda olobana te. Biso nga na bino tonomona baémission oyo osalela oyo, mais aujourd'hui baenterré ange de la guerre, balongoli ye, et puis bapesi place na réconciliation. C'est très important et ezo interpeller biso quelque chose, c'est à dire que non, toyekola kobongisa, oui. Avant l'action, deuxième photo, natalaki émission moko ya Hans, alobi oza meilleur ami na ye, mais souvent otraînaka na bato oyo balingaka ye te. Bon, na comprendre yango te. Souvent otraînaka na bato oyo asolaka na bango te, bato batiraka ye, ozalaka na bango. On dirait choka ye ne amona période asalaka émission, auta omona, on dirait na era, si je me trompe pas. Après na ye mona émission nasalaka, ntango otalaka message wana, elobelaka nini? Teke humain, teke ye mpe aza frère no, bozalaka na ye, mais aos réclamer bato mingi bashokaka ye, yo bazalaka mingi na yo, bapire yo. C'est-à-dire, on dirait fa azala so na confiance ya kozalaka na yo trop, parce que on dirait otraînaka na bato oyo bazalaka na ye vrai te, bavrai na ye te en fait. Tu sais, so olingi motu, linga oluka bolamu na ye, koluka te azala na mabe. Il se passe des choses, hein, na milieu ya théâtre. Ezaka ancien moko te asala même mpe référence ya président Mimi par rapport ya lisolo oyo. Era, c'est un monsieur que j'ai connu en 2017. Moto aprésentanga Era ezalaki nani, frère nanga Dazo. On se parle très bien. Nayeba Era bazala na problème mona Hans te. C'est un ami, on s'est familiarisé aussi, tokoma baproche, mais j'ai joué un grand rôle pour que quand même makambo ese calme. Hans abenganga na ntongo, c'était vers 8 heures du matin, j'étais à Kinshasa. Abi papa, na ota basnap noza na frère na Era, mais le problème, le mec, il arrête pas de parler mal de moi sur les réseaux sociaux. Nayebisi ya bon papa, nga na kini na bagiga yango awa ekoma mwa pasi, mais j'ai pas regardé. Tindelanga lien natala. Natala émission wana vite fait, nalekisa. C'est vrai que namoni bapropos mosusu atenaki. Moi-même, personnellement, j'ai dit ça à la télé, j'ai pas aimé. J'ai pris mon téléphone, j'ai appelé Era. Nayebisi Era: tu es avec moi, tu es un frère à moi, mais les problèmes ane, moi et Hans, c'est plus qu'une famille. Ndenge bato baomona yo na nga, puisque ozo attaquer Hans, même moi-même, ça me gêne. S'il te plaît, j'ai dit ça à la télé, je sais que Era olanda émission, s'il te plaît, essaye un peu d'arrêter. C'est un frère, eza concept na ye ya comédie. C'est vrai que ça peut choquer certaines personnes, mais kolekele na télévision si longtemps nga na tozalaka, papa, pardon, tika. Nasala capture d'écran ya conversation nga na Era, j'ai envoyé un sabi papa na tosola ne sikoyo, bi papa na tosola ne sikoyo, tala tosololi. Ezalaki une conversation moi, je crois ba 13 15 minutes, pardon, 15 13 minutes. Mo natindeli Hans, esili. Mais nga na Era tokutanaka di lundi au lundi te na Kinshasa. Moi, je suis venu pour mes projets. Tokutana eteke na tobengani papa yo zwa vol jour boye. Nga nakutaki na Kinshasa, nga na ye aosala makambo na ye, nga mpe naosala makambo. Era vana na Suisse, nga na wana Paris, na Bruxelles. C'est vrai que c'est un pote qu'on se parle bien, mais on n'est pas H24 ensemble. C'est vrai que ça y est, un projet sangisa biso ya Vibi, parce que ye pas qui il fait partie ya projet ya Vibi Fondation, ce qui fait qu'on travaillait ensemble. On était comme des responsables d'un côté culturel ya projet wana. On a eu l'état d'échanger plusieurs fois, je te dis plus de cinq fois. J'ai parlé avec, j'ai changé avec Era. Sincèrement, il est là à la télé, il me voit, nalobi la ye. Le monsieur, il n'a jamais arrêté ya oloba. Mais jusqu'à ce tel point, na utilisé même na saïsaï. Na bi prese. Soula na Era. Jusqu'à ce que s'est calmé, ne climat ngo s'est calmé boye. Na même na mikolo misusu, na bato misusu Era kuta yebi te, basola ne likambo oyo nga mutu nabenga bango. Oyo nayebi ke ba mikolo ya yokaka, nabenga bango po atika. Revenons chez 2 minutes. Moi et 2 minutes au téléphone. J'ai parlé avec 2 minutes. On a discuté pendant. On parlait du tout sauf rien. Nayebisi 2 minutes, papa, tokomi kolo kolo, papa. Kolekana na télévision boye, tokutakane papa, kanisi esika touti. Parce que toloba vérité, biso tondofanda nde avenue moko na 2 minutes, miso na prince mosusu, nga na Hans ye mopanzi. On habitait ensemble, on se retrouvait peut-être pas na nga to pas 2 minutes, pas Hans, chaque jour tobanda kokutana komi. Donc c'est à dire que toza ba meilleur pote, biso misato wana nano tia shoga na kati, parce qu'on se fréquentait. Tosoli na 2 minutes, napesi ye conseil: papa, boluka bobongisa, toboma moto. Est ce que oza prêt tobongisa na mwana mai? Père, naza prêt. Nabi ok, nakokotisa mwana mai na conférence, tosolola. Oh non, père, kotisa ye, nga na problème te, tosolola. Na tente nabengi de Hans, nakoti na conférence, mais namoni ete akokota te. Nabi ta mosala na boulot to na insiste akokota te. Nayebisi demi, nayebi papa, bon, yo naokata o ntango mosusu na boulot, nabengi na numéro mosusu na yango, comme ça nazwa ye, tosola, nayebisi likambo ndenge nasola na nasoli na luzolo. Père, nde ni bien papa naobenga bia papa, namoni boya na mutu no na nini, naboyaki okota na bia te. Papa alingi toboma moto. Naoloba likambo, c'est la première fois naloba na télévision, je suis désolé, mais eza te mpona bimisa motu moko mabe otu motu moko malamu, non. Nasola na Hans parce que nde naoya boye, nzela moto osola ni eza Hans, on se parle chaque jour, chaque jour. Nasoli na Hans, ese non, mwana mai alingi asenga pardon. Luzolo azali nanga clair, ayebisi na bi père, makambo mwana Na kati yo moke, osoli na Hans 2 minutes, alingi asenge pardon. Te, babongisa. Ah. Babongisa, mwana mai azalaki prêt ke non, bon, basengana soki ye ta mosusu aloba mabe, mais mwana mai azalaki na prêt ya kosala première pas. Première. Non, père. 2 minutes, azalaki ne prêt osala. Asala première pas po andimaki quand même tokota, tosolola. Oyebi nga nakokondane Hans te, nakokondane mpe président Mimi te. Nayebisi mwana mai, est ce que moi eza tosolola, azola. Nayebisi Luzolo nabenga, tokotisa Hans. Ayebisi nga bino, papa, makambo mwana mai aloba na télévision, mwasa maboko choqué. Soki akosenga nga pardon, ça sera mieux nanu esika abandaki yango, abandana na télévision. Esika te, papa, non, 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 kokomisa yango. Nayebi bino bajournaliste, vous aimez bien déformer message. Tika nga nasilisa. Te. Abi- Seke Hans akomi Fally Te, ya bacomédien. papa, non, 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 non. Totia yango bongo. Yokanga pardon. Te, Papa, oyebi nayaki awa. Ya oyoka te. Jimmy Porte de la Chapelle mutamemi nga awa. Balobi peu Hans importe alobi. votre trajet, notre destination, c'est notre Bike na choqué. Hans alobi Yokanga nanu. Avalimbisa. Nakosilisa, yokanga, nasilisa, yokanga, nasilisa. Papa, komema ngo bongo te, koma bongo mpo na bino bajournaliste. Te, na théâtre bona bafali. Bino bajournaliste bwa abisinga bino. Papa, comme ye makambo eleki na télévision, azonga na télévision, soki aza na momo oyebisa ngai ya s'excuse, asenganga pardon. Na TV. Papa, yoka te, nalingi te mpona omona boye obimisa émission comme si naoloba likambo mwa mabe na j'ai peur de ya okota na je na bino. Na choqué. Nayebisi Hans na bino abi donc papa, seki oza prêt te, tobongisa bino. En tout cas ngai, sincèrement parlant, papa, vie ya makambo ya choc, selon ye vie ya choc azwa, aza nano prêt te akolimisa. Non, écoute, moi j'ai pas condamné, na condamné Hans te, na condamné mpe président Mimi te. Moi, ce que j'ai dit à président mi père, comme nazonga pas, s'il vous plaît, nazonga pas 2 minutes te, nayebisi mamu ngai na tosola na Hans. Je n'ai jamais dit ça chez président Mimi. Natikala koyebisa ete non, Hans alobi boye, naloba yango mpe te. Nabi père, nazwi ye te, peut-être na boulot, toboma yango mpe kaka bongo, esila. Maintenant, président Mimi, on se parle. Soki na ye Paris, nayaka epa na ye, navandaka. Ngai nazali na Kinshasa, moto ya kozwa président Mimi na aéroport, kolongwa na aéroport ti memi na hotel, ngai nalala kuna na aéroport ti na 3 heures du matin, 2 heures du matin, pardon, 2 heures, 1 heure, nazeli ye, nazwi na déposé na ndako. Mpo na nga, c'est une famille. C'est vrai qu'il y a des mésententes, ça peut arriver. Là où il y a des humains, il y a toujours des soucis, il y a toujours des soucis. C'est pas que non, nga nazo alimenter que non, président Mimi andeni kangela moto wana bouton te. Pour peu importe on Hans aloba na télévision, est ce que boyoka réaction na nga? C'est la famille. Lelo nde naoyebisa bino boye, nga na Hans tosololi, tozalaki ne pas 2 minutes, on a mangé notre semoule, tosololaka bien, toza na problème te. Mais na remarquaka que presse ayebi kodéjouer baversion ya bato ya lisolo. Il se plaint na likambo moko boye, mais alobi te ke non, Mike aza traître. Alobi ke non, ah, ngai lelo namona mabe masa motu na olobisa ete olobisa. Mais preuve ane Shoga na Jinola babandaki kolobisa Hans te. Likambo wana ezwa presque plus d'une année. Nabenga Shoga, nabenga Jinola. Jino Lapa ekoma Shogama koma ma ya kokana papa moto wana soki aye na Kinshasa tokosala boye tokosala eh, papa oh. okoma tina ba niveau oyo oh. te eza mambo eleka on a déjà arrangé papa tokoma tina ba niveau tokoma na ba niveau Shogama akomama na kanda basi ebonga nango mais ekomama na niveau wana papa soki oye te tobunda tobunda nga kuna oswete ata kutu te esalama nabengi ma miracle ma eh. Fatou miracle eh. Miracle na bomonaka azwa rôle monene na milieu artistique mm. C'est quelqu'un alobaka mingi te mais bakomba ebele bacomédien aboma bamoto ebele. Nabenga mafa nabi mafa toyoka tosala tout bana mai bayokana. C'est vrai que il s'est passé des mésententes et tout tout toyokana nga na miracle biso mibale on a créé réconciliation ya Shoga na Jinola na masa na biso Hans Luzolo. Lelo soki Hans ake na Kin, Shoga ayaka aye kotala ye. Lelo soki Shoga eh, Hans Luzolo akiti na Kinshasa ata symbole mpona mwana mai mpe ezangaka te. Famille ezonga comme si rien n'était. Yango moni nga nalingaka te kozwa parti pris aussi longtemps toza na même famille. Kobosana te peu importe baextrémité ya kiamitié toza nango na Luzolo, famille artistique eza moko. Famille artistique toza biso nyonso toza bana papa moko. Eloko esangisi biso toza d'abord nano e bacollègue et deuxièmement toza na baintimité na biso mosusu, rapprochement na biso mosusu na ndenge na biso, ce qui est normal. Mais du moins les seules choses nga nakoyede masa na nga Luzolo eza ya kolinga te azala plus na benemi, parce que avoir plus des ennemis ezocréer lo peut-être pas insécurité. Mais oconseillaki ete na eloko wana alobaki il faut demisa esengi pardon. Te bon, moi je pensais, parce que à l'époque wana mpe émission moko te koleka, je pensais peut-être azalaki sous émotion tout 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 nga na comprendre bi tom. Mais ye basala ba émission contre 2 minutes, ezaka 2 minutes basala ba émission contre ye te. Yango nalobi yango te naloba ke non, nga na condamna jamais président Mimi. Mais président Mimi par contre nayebisa ye ke praise soki ata ba mésentente ekozala pour le moment comme totrouve solution te makambo akoleka na bémission te d'aller ya kotia motu moninga mosapi. Eloko wana mpe naobisa yango so masa na nga Shoga émission kende koleka osaleli frère na yo président Mimi, ça se passe pas comme ça bro. Bosoli na ndeko no bodiscute te bosoli likambo boye ya mésentente na telefone na bamessage papa nasepela likambo boye te anga mpe nasepela likambo mais okozela yango émission une heure du temps. Yango tokoma omona comme si ke non réseaux sociaux ekoma neti tribunal moko boye. Yo so na motu ata troisième personne ayebi te bosoli kaka bino mibale likambo mpe esili nango etiki moke ofai na plateau une heure du temps opanda makambo mosusu olobi wana ebouge même na équilibre ya palais. Mais eza ndenge nini nango naoyeba te. Nga frère nanga Luzolo natikala répondre te parce que je sais que c'est la famille. Papa esika omoni leki nanga propre na koso te niema na bete eloko vite fait nana leki nanga mo Lionel oyo alandi nga na nsima à chaque fois nayaka na bavoyage. Je suis désolé de dire ça à la télé, nabungisa babiloko napesa Luzolo, c'est Luzolo ma c'est la famille quoi. Aswana baleki nanga nyonso to oyo ma papa moko mama moko naso wana. Luzolo aza na poto bazwi matanga moko matanga na kida moins de 15 minutes nazali na matanga wana ye azali na poto, il pleurait au téléphone. J'ai été là, nazwi voiture na nalongwe ti salongo na ti na famille na ye. J'ai été donc soki nga na kini likambo na famille ansei na koma na tie na famille ya masa na nga minute problème ye na koma na tie makolo. Nazala moto ya liboso na bacomédien ko bayeba te Luzolo bazwi matanga aolela na phone nga na longwe na ke ti wana na butu. C'est-à-dire que comme famille nakotelema te na vai na télévision na bisa non asa mabe to si il peut avoir des soucis. Là où il y a des humains, il y a toujours des problèmes. Sikoyo je moko nga na boya kokota ja presse ekoki excité oloba parce que en regardant le monsieur quand il était na plateau atikali ko accuser nga directement te que non za mabe eloko amona et ça se fait mal pe même pe nga pe na omona ah masanga na oswana moto te mais azala approche na ye, ça peut faire mal. Mais soki kozala bato wana eza mpona bongo. Voilà Lionel à tout moment so naki na voyage na se plaignaka na yebisi as papa au quatrième voyage et tout tout tout. Lionel en tout cas so nga na ye comme moi j'habite chez moi à Kinshasa, je prends pas des hôtels na pa na nga moko na palais na nga na Kin nakomelaka wana. Alors Lionel andovanda na nga nazwi Lionel natie pembeni nazwi oyo mosusu alandi nga troisième na biso Jonathan avandaka na nga. Lionel ti lelo alobisaka nga te mais Lionel so aza na posa mbongo to na posa problème oyo ezwi ye, il passe chez Hans. Allo vie nayebi ke vie na kanda na nga moyen eza te oyebisa ye kapesa nga ota moyen eza te ya problème na nango boye. Hans moto ayo oyebisa nga ke notala Lion papa nayebi ke moto no asola ye mabe mais tiela ye na se bomela ye moto opesa ye nini eboso mpe Hans alobaki olobisa ye te. Hans Lionel ayangaka epa nani olelo so neti nga mpe nabeki nga na 2 minutes nga na 2 minutes à partir ya lelo mpe comme 2 minutes na Hans bayoka ndeti nga neti osilani. Ata mokolo 2 minutes aza na posa peut-être, ah, toboma moto aoleke pa nani. Il faut quelqu'un toujours azala wana mpona quand même tojouer pont. Lelo soki ngai nazalaki te na miracle, mais réconciliation ya Anse Luzolo na masa na biso na Jinola elingi mpe te mosusu ezala te. So bowelaka nini? Il y a juste des mésententes. Bamomi. En tout cas, makambo basi, oyebi, majorité na biso tokoma baresponsable. Majorité na biso mo nde tozalaka na kini, tookanga boke, botelemi boye, boke na ekole, bozela. Bamajorité tokoma bapère de famille. Ndeti nga boye, fi moto oyebisanga na poto ke non, Mike ayaki epa na nga, nalambeli ye, tobenganaka bebe na bamessage, na bacommentaire, aza te. Non, je te dis, non, c'est pas mpe mpona lakisa bafille ke nayebisi yo, c'est pas ke mpona lakisa ba te. Non, nasalaka yango te kutu mpona mare te. Bon, eza nango, mais c'est à dire que non. Omoni wa bébé, je suis, j'arrive à Paris, nazawa naola moni, nazawa ni nazawa, nakomeli pas 2 minutes, il a une grande maison, yokanga pardon. Okati ozosote, tozongana, okomi pas 2 minutes, yo lingo oyebisa biso telefone oyo momi na simba, momi na pale oyo telefone. Asimba. Wana kodi non. Asimba. Wana TV. Asimbaka yango te. Na bibi asimbaka code nango, mère nango. Ayebi code nango, ayebi code en plus. Non, yo na biso ayebi code bien, parce que ayebisa ngai, ayebisa biso. Omoni mère momi nanga, tala chéri, soki otala émission, tiatala, tiango na commentaire, ayebi code nanga, parce que eza omoni bacode nanga tout, kobanda na bamail, makambo tu ya oyo nyonso ezolie nga, eza kaka code moko, ayebi yango, Mike 1985. Ebike mibala boye bazalaka su te. Ba oui, nayebi na TV ke bameki naochange oka sika reprendre. Nabi zongela biso, olali pas 2 minutes. Non, comme nalobi yango, fona change kaka siko mpona lobi code nanga na te. Après. Ouais, c'est à dire que après, professionnellement, tosola professionnellement, oza artiste, oza camarade ya 2 minutes, oza camarade ya Hans Luzolo, oza camarade ya Saisai. Professionnellement, lelo oyo eko arrivé, ex moko ya Hans Luzolo babotani, ex moko boye, soit akomi ovivre na mama bana na ye to na mama mwana na ye, akomi lelo producteur ya produit oboya production na mpo oza camarade ya Hans. Excellent. Ex ya Hans Luzolo, mama bana na ye abala jour moko boye, jonga ninga ya produire yo to jonga ya pesi yo moko bono pompe na mabanga, oboya, obwaka ye mpo oyo oza camarade ya Hans, par exemple. Mpo Hans akomoponelo bacamarade mpo oyo oza camarade na ye, ezalaka te. Professionnellement ekozala te. Neti nga boye navandi boye, Popole Mopasula esangaki ete okozala jona te mpo akoma ovivre na mama bana na nga. Non, na mosoka ye na cadre ya boulot, na pompe, na kopompe, nazwi la, mais akoma confiance na nga te. Te, mais akoma confiance ekoti wana nde. Professionnellement ya kolimite te bamaster. Lelo producteur akoya mosu mbanda na ye. Non, yango nayebisi bino, Anse aloba ngo na façon te que non, prophète, si c'est quand même, on peut dire que état que humain, ça omona ngo pepe bizarre. Non, ah, noko tamosala, ah, noko samedi azali na nga na émission, mi baotraîner na Mike, mpo ayebisa ye ngango, ah père, nga na omona mabe, ayebisa ngango. Ne suis pas quelqu'un qui ayebisa ngango te. Père, moi je vais parler avec le monsieur, moi le mec atika, ata soki problème eza nango, mais ya koleka na bémission, en tout cas na olobana, en tout cas Nzambe omona ngai, masa na nga era na télévision, ana pala ola na émission oyo, nalamusi na bapongi mosusu mpo nayebisi ke non, arrêtez cette histoire avec Hans. Nzambe aomona na joua rôle moko te ya malin kene oza mamasa motu moyaka kote okomaka te. En tout cas, era atanga so kombo Hans na émission te te mpe na bango, en tout cas te. Le plus important eza ke non, moto aloba mabe ya motu te na télévision. Mais on dirait pe Hans ndirait pas aza rancunier, aza C'est quelqu'un de c'est mon ami, c'est mon ami, c'est quelqu'un de, il est dire de caractère. Ah ouais, mais c'est pas que non, du fait nga nayebi ye, nazalaka trop apporté te. Quand namonaki na humeur moko boye, ntango mosusu arrangé ye te, je sais que le mec, il est pas bien, on aura le temps de parler. Tokutana Hans jour kanga nakomi poto, miracle abenga, baza na saisa na palin, saisa abenga, toza tolinga tosala mwa pilipili, tolingi todame lenga. Nakoma après 15 minutes, Hans aye, on a mangé, on a fait un direct na page na ye, on n'a même pas parlé de tout ce qui s'est passé sur les réseaux. On n'a pas besoin de ça, on se connaît aussi. Lo yo nayebisaka bato, lere oza ennemi na motu, sala ou sorte wana problème na motu, sala effort na badiscussion, koleka balimite te, parce que na balimite mosusu so tokomi, c'est là où tu te dis, nga soli na masala nga président, mais c'est papa, makambo mwana mai alobi na télévision esali nga mpasi, mais pour le moment wana asi ata tokutani bona, préféré na nazwa na ekwe nanga, parce que yo touché mutu, non mpe otouché ye moko, mo touché na barrière na ye, na bato oyo azoprotege, na famille na ye, donc otie mwa famille na nini, comprendre. Bana bakoli, bana towana bakoli, mwana mona papa, mais lui c'est ton ami, mais comment bana baotombe na bémission, ça fait mal que ovanda émission olobela mabe ya motu. Omoni nga na koma na baréserve parce que j'ai un garçon de 17 ans. Ah Donc, bon? je peux... Oui, j'ai un garçon de 17 ans exaucé akokisa 17 ans dans 2 mois. Ah, poto bien kit. Ana Kin, je crois dans deux, l'un de ces quatre matin toomona tokutana na esiko. Kobetaka te, soki aya kobeta te. Te, natika na kobeta mwana te banda nabotama. Moi, j'ai grandi avec un papa, le seul et l'unique voie ya kopesa, ya kodiscipline nga, c'était kobeta. Papa na nga ana obeta nga jusqu'à l'âge de 17 ans, 16 ans. Mon père me laissait tout nu, abeti, atie pilipili, atie na balabala. Et je me suis décidé, en aucun cas de ma vie nasimba mwana na nzoto, natika kobeta mwana te. Voilà, merci, merci na bato to bolanda biso. Tozwi baprécision tout epai ya ndeko na biso La Duchesse, compte rendu ya barancune, ya baproblème ya bacomédien, ya banini. Bomoni ye arépondre biso clairement. Et puis tolakisa deuxième photo, après tozoclôturer mission na photo tolakisa yo. Eza dernière photo na biso. Papa Hervé, papa Hervé. Déjà bokoza bomonana, bosala cop. En tout cas, moto ya liboso ayembanga, moto ya liboso ayembanga na carrière, c'est à dire que navai na palais à l'époque, tonosola, toza na Nzonzing. Président Mimi, on s'est rappelé, toza na Nzonzing, on a limité. Ferre abengi 2 minutes. À l'époque, bazali vraiment trop proche. Ferre abengi 2 minutes, baosola bia toa kuna La Duchesse nde 2 minutes apesi ngai Ferre Gola, vie na biso. Ah, président nini? Ah, obina otala théâtre moko. À l'époque naotomisa théâtre moko boye na Sonia. Ah, naotala théâtre moko eza misike, epesi nga kutu retene ngai nakende studio kosola nyonso tosola na Ferre. Yango wana abi naotala théâtre moko, en tout cas osekisi nga makasi, epesi nga ko retard na ngai nakende studio. Ah, président, sepe naozwa numéro nonga mpe na obenga yo. Nazongiseli 2 minutes téléphone. Après quelques mois, nayoka nzembo esengo nakozala nango, nayebi te. La Duchesse, ndenge okolambela nga na butwele, moto ya liboso ayembanga, abwaka ngai vie na ngai Dadi Dikambala. Et puis aye obenga ngai te, ngai nazwaki numéro, nabengi, nabi président abi ah, oyoki ya nabi président ayoki nde toyokutana lisusu. Voyage oyo toyaki na 2010, bango mpe bayaka na même temps. Tozalaka hotel moko na bamusicien na ye na Ibis. On a échangé e na Kinshasa l'heure moko boye tokotelaki kuna répétition, saki tobenga ye, oyebi kaka vie ye azala kokoteli wana, oyibi ye mwa tsweke. Donc wana ma vie ma ya palais, on se parle même à l'occasion de rien. Dernier jour tozali na téléphone ya Manix Tipuki Cashmani, nazali na Manix, on mangeait na restaurant der abengi, c'est là où on a parlé. Mpona na ka ekomeli ye réalité ya poto nde tokoloba makambo ya kobeta bana. Il paraît qu'asimba ye mwana, il paraît, tozalaki te, il paraît. Donc après lelo artiste aza na prison. Ntango oyokaki yango, esalaki yo nde nini? C'est un moment difficile. Bato baza na page na nga bamona ye quand même na nazongiselaki ye baforce. C'est un moment très très difficile et inacceptable, surtout pour les enfants aussi. Et namona dernièrement mwana akomaki sur les réseaux, fiki ya na bapage esala erelaka babiloko wana. Mwana alobi ye mpe azali mwana moke, ayebi ni makambo yango ndenge elekai te. On peut pas s'apprendre à l'enfant parce que azalaki mwana. Selon les explications nayoki même pas frère na ye ke moto amakomisi dossier oyo boye ezalaki assistance sociale. L'heure amonaki mwana ndenge azalaki na batrait ya kobeta, nde asalaki tout un dossier mpo amema yango na justice sans même nini accord ya mwana. Donc c'est ça qui s'est passé selon baexplication ke biso nyonso tolandi epai ya frère ya Ferre Gola. C'est vraiment difficile, c'est un moment très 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 triste, surtout na bafanatique na ye. Auti obimisa album na ye oyo ezomarche bien, bato baozela bamona baclip ya banzembo mosusu oyo toyoka kuna voiture. Tosola lelo clip moko ebimi mpona annonce bagaulois to bolanda biso, clip ya nzembo oyo nini, Rumba Trap. Donc très belle clip, donc clip wana ya bacondition bien, et puis artiste alati bien. Clip eza bien clippé, donc bokende boconsommer nzembo wana. Les seuls soutien bokosala na artiste Le Padre aza na boloko, botala nzembo wana ebimi kaka lelo, Rumba Trap na chaîne. Congolais akotaka mingi na baémotion, mais c'est difficile à soutenir. L'artiste aza na prison pour le moment. Le seul et l'unique façon ya komema soutien na biso, ngaka nde nauti koapprendre yango boye, dès que tookata na yo, nazo partage yango na page na nga. Tosala relais na bapage na biso, na bainstagram na biso, totie balien, totie yango na batiktok na biso. C'est le seul et l'unique voie ya kosoutenir artiste, parce que justice na biso ya ndeti ya Congo te ke bakangi ndeko boye, okopolisa deux trois coups de fil ebimi. Malheureusement na poto eza bongo te. Makambo oyo ezalaki na Kinshasa, alingaka akóma même pas kuna porte ya prison. Donc c'est à dire que eza likambo oyo tolingai traiter ntango, parce que oyebaka ke être artiste, bato bayebaka te, tozalaka na mwa privilège moko. Na même awa, baJohnny Hallyday bakanga bango na ba sans permis, na sans cuite ya nini, basala bao bamesure de grâce mosusu. Mboka nyonso tout mesure de grâce ezalaka. Bon, ici c'est pas chez nous, on va subir, mais du moins force à toi. Non, il faut te comprendre parce que Ferre azalaki déclaré comme artiste na mokanda na ye. Aza artiste reconnu oyo ki bamboka nyonso te efutaka badroit, bafutaka, azwaka badroit na ye. Même a na France deya, soki moto aoteka na Fnac, aoteka, yebaki non, aza reconnu na France etaki artiste. Soki okomi na niveau ya oteka na baFnac, yebaki on te reconnaît comme artiste reconnu na monde. Fait que c'est un artiste mondialement connu, on peut pas dire que c'est pas na matière abandi lobi. Ne monde entier bayebi Ferre Gola, bayebi ye kaka musicien, bayebi déjà justice eyebi ye ke aza musicien, afutaka baimpôt na ye normal, aza résident français. Donc voilà. Dans ce cas là, tokondamne Ferre ou tokondamne mwana? Non, on peut pas condamner l'enfant, on peut pas condamner l'enfant. Eza système, tokondamner système. Système eza un peu, toza na ba même droit te. Kozala parent na poto, c'est pas la même chose ya kozala parent na Afrique. Eza, ça rien à voir, eza même pas na lien moko. À Kinshasa, yango nayebi soki nga papa na nga azalaki voix moko kaka etikalaki ya kodiscipline nga na mabe, c'était kobeta nga. Alors ici ça n'existe pas. Eloko moko baparent batikali nango droit ezalaki fesse, bauti olongola yango mpe na fesse ya pamba eza te. Fesse, c'est-à-dire? Fesse ndo mbata. Donc mbata kaka nde totikala nango, ke oyo ekelaki autorisé ke parent akokobeta mwana, eza kaka fesse, ke babeti yo mbata moko nde ezalaki na droit. Mais balongoli yango mpe na parlement, taka mbata, bato bavandeli yango pendant 2 mois, balongola yango mpe, elongwa mpe ezala esu te. Donc kobeta mwana, ça n'existe pas, peu importe atako nyonso balongoli. Donc toza na droit kozala biso parent, ezaka ya kosolola na mwana, ya kopesa conseil. Donc on peut pas aller loin, oyo ya kobeta ezala lisusu te. Donc voilà. En plus likambo ezoya ya 2014, je pense qu'il y avait certaines choses peut-être ezalaki, ou soit communication ezalaki te, yango ekomi ti na niveau. Po justice ya mboka oyo, c'est très très compliqué. Une fois qu'on raté 3 4 courriers, ça devient un peu compliqué. Nga mona nazali na Kinshasa, nazalaki na rendez-vous mo na hôpital, mais batindeli ngai 4 courrier, bazwi nga te, basali nga menace ya 500 euros soki ya suka nake te. Donc soki natikalaki na Kinshasa, na ngai nazwa rappel à 500 euros, nini, facture à 500 euros, nafuta na ba 3 rendez-vous na raté. Donc c'est un peu compliqué par rapport à ezalaka juste système na bango, c'est compliqué. Donc nous sommes juste victimes ya système ya mboka moko toya kovanda, c'est tout. Bon, c'est un grand, hein? C'est un grand, aza mpe kulutu, on peut pas atia na mwana se, atia seleo, atia na mwana se, c'est bien. Il y a certaines choses, yango touti oloba awa, oyeba biloko mosusu ezalaka quand ça commence à toucher ma, oyebi biloko mosusu ezotouche nga na ndeti wana oprotéger famille na nga. Mais dès que likambo ezokota nga, ezobima epa mwasi na ngai, tu commences un peu ekomi kosala neti okomi kolekisa balimite. Donc c'est ça, yango ça eza fâché peut-être. Mais oui, mais c'est un homme marié officiellement et osepela nango te. Toucher ngai, oui, finga ngai comme tu veux, parce que les problèmes aussi avec ça, pardon, nani, frère na biso Selo aza na facilité à insulter na télévision, je sais pas pourquoi ces facilités là d'insulter. Donc Moviola, Moviola, oui, nga moko natalaki yango, nga moko natala na États-Unis, Moviola. Selo na âge neza kofinga? Te, nayebisi yo bien. Alobaka vérité. Non, je parle pas des choses que j'ai, oyo moto ayebisi nga. Naloba dernière apparition na ye na États-Unis, Moviola, casier judiciaire ebeba, il insultait ça directement. Je sais pas, bon, je sais pas, peut-être moto na mwa façon na ozala naza sainte mosi longtemps, naza nalati mosu, nalati mo robe na nga wana, je suis un peu déjà, mais là naza, je suis pas sur scène. Donc je suis moi, je suis Mike. Mais de tenir certains propos à la télévision, mais il faut nayebi te, faut mana mela, faut na mela makasi, natia mama na kwiti mpo navanda ma na ofinga motu moko boye violeur to na oteni propos moko extrêmement déplacé. Bon, bato baloba ta mosuki parce que ça, c'est un frère, mais je pense pas. Je pense que omona ke sai sai maga oloba makambo mosusu na télévision, aogarde toujours pas moko ya frein, c'est à dire aolinga koaffirme eloko moko te, azoloba ngo na façon mo boye, c'est comme si na confirme te ke eza bongo. Mais koya koloba, ozoteni bapropos moko boye, nayebi te. So biso nyonso wana bana tala basi na ndako, bayebisa ngai azala so ndenge na émission naza, nayebi ke momi nanga avai na papier na bic nde aotala yango boye, oh mako esika, il fallait pas répondre comme ça. Mais est ce que biso mpe mpe na babasi oyo basala so mambo wana, bandeko mosusu ke mwasi mo olobi mabe, ayebi so ke non, t'as mal parlé, faut pas parler. Mais comment tu peux utiliser ce genre de propos à la télé? Tozala na bango mpe. Parce que ngai da mutu nde navandi boye, moto ya liboso naocontrole maloba na eza na mwasi na ngai. Aza moto ya liboso ovandela émission, otala yango, parce que fa yebisa nga tara na olata na ngai, olata nini oyo te. Non, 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 pourquoi makambo biloko minene boye? Moi eza makasi, c'est à dire que il est là po ayebeke na oleka na émission, na oleka mpe na frère na yo moko. Donc ye moko asali makambo nyonso tu, mais azo naobima na ndako na ngai, naokanga, azo rappeler nga il faut être sage devant la télé. Mais comment vous êtes des grands, mais il n'y a pas des gens tout autour de vous pour vous dire que ça, oui, c'est vrai que ça fait mal, mais tu peux laisser ça? Pourquoi ne pas parler? Imagine ta pression, bato batienga na maman Hans. Namoni 30 émissions ekoti na le lendemain émission Hans. Mais so nazalaki na ngai oloba te, aye elobi na ngai boye, ngai mpe fona leka. Tempérance ezalaka très important. Bafruit moko ya Saint-Esprit ezalaka ya mike mike boye, très important. Likambo omona yango grave, odoza yango te. Ah, na oloba te. Ah, maoke totia maki eleka. Bato ba basali baémission, baleki tala oyo na yo oloba yango. Nalobi na version oyo mpe normal, sans blesser l'autre, sans blesser de tous les deux côtés. Olobi, otrouve bamot juste, olobi, puis ça passe. Mais pourquoi oyaka mamo na télévision nde être grand yango afali aigle côté wana? Le monsieur, il m'a beaucoup inspiré. Moni Fally Ipupa, le monsieur, il m'a beaucoup inspiré. À côté. Maîtrise, peu importe grandeur ya problème ya actualité, aza na deux pieds sur terre. Aza mpe na côté ne, c'est un humain. Nalobi te aza parfait tutu. Côté ne mamoso bareproche pa mike mike ezali, mais côté ya koloba ke non, motu moko azofinga yo pendant 3 ans, nalobaka yango te. Biloko wana, côté korépondre te na bainsulte na biloko wana, nazo apprendre yango petit à petit pa Dicap ke bafingaka molobaka te. Komo kopasser 3 ans ofingaka motu, malobaka te, obinga mo na olemba na ngai. Imagine toka nde toa na palais boye na basi, bosala discussion, ma oloba te, ça fatigue. Parce que Fally wana vandama boye, non, alobaka te. Des fois mpe active yango dirigeance kakipaka kokolo ya rouge. Elo Fai Saisa yasala yango wana. Nini? Elo Fai Saisa yasala yango wana. Saisa komi ba 11e émission. Moni siko Fally lere azwa silence jour aloba, aloba nini? Alobi ke non, eza na biloko mosusu soki olobi, okatisi ligne rouge, ligne wana so okati yango, esili. Donc yo mondo oyebi wiki na vie na nga, moto oyo tokosololaka te. Ya omoni ngai la todiscutaka, même na badiscussion nasalaka effort nazonga te, nasenga pardon ke non, pardon, limisanga, nafingaki motu te. Mais arriva mpe bino bacomédien bowela mpe basi na bamusicien. Ça arrivait à tout le monde, hein. Ekóma nango mpe film oyo boye, mosu anokende epa na ye. Bon, on parle des choses passées ya lelo lelo lelo. Nayambi te motu nini mana motu akóma na mwasi na ye. Mais le passé, ça est déjà arrivé, hein. Oke mpe esika moko, film oyo boye, ozala na ye, musicien moko boye akóma. Nga je me rappelle à l'époque, je crois vers 2000, 2005, hein, na ye esika moko boye. Ah, bon, moi ndeko mpe abala na olinga te te, mais namoni mpe batieli ye mpe kiti, parce que la fille ya question atieli biso mibale bakiti. Mais nga deya petit mo ayebisanga ke deya ndeko wana mpe ya musicien ayaka wana. Oui, ya Wenge Musique ya Maison Mère. Ah, yo okota zala yango, ye pa okota. We, nga mpe nakomi wana, batieli biso mibale kiti ye na kitambo. Fiongo azalaki na magasin na ye. So okomi na station ma campagne, omati neti moto olingi okota kitambo. Musicien Maison Mère aza pembe, mwindo? A mwindo, a pembe te, asimba te. A mwindo. Mais sere yango mpe akomani na poto, akomani mpe na poto. Donc c'est à dire que te na côté te na okota te, parce que namoni ke akenda wana, la fille azalaki na choix te. Eloko oloba ezalaki te, tovandi kaka, tovandi kaka. Bon, ye mpe na ministère, toutene mpe voyage, je crois 2 mois toki voyage na ye mpe 2 mois ya Wenge Maison Mère, biso mbaye mopepe. Donc ce que tovandi wana et tout, bon, nga mpe nayaki na cabriolet, ye aye mpe na Honda na ye mpe cabriolet, togare gare wana evai na Honda. Eh, natiki. Ya bokoma na titre musicien yango ayi na Honda, bokoma Honda, Honda, Honda nde mbriyenga. Merci, merci pour la passage na. Merci beaucoup. Remercier bato. Na remercier bato nyonso tout. Jimmy Porte de la Chapelle. Jimmy Chimanga, motema malamu. Porte de la Chapelle. Moto apasi oyo aliaka na bato apasi. Moto apasi oyo azalaka ye moko, aza na pasi, mais azwi su liboka, apesi yo telema. Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, oza na poso ya Paris, okende Bruxelles, peu importe destination no na Paris, Bruxelles, contacter Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, bakozwa toute sécurité. Bomona nini na biso, eza motuka eza wana ya molai bien, internet na kati, mai ya komela, mwa jus, okoti kitoko, wifi na kati. Jimmy Chimanga omemo ti Bruxelles. Soki mpoza na Bruxelles, aye ozongisa yo ti Paris. Porte de la Chapelle. Tu mérites beaucoup de respect. Et je salue ma femme et mes enfants, ma famille et ma femme Mams mikolo na wabenga ye Queen Mams. Napesi yo mbote sikoyo oza na kati ya palin. Je sais que mwa makolo ezovimba-vimba po toa na mwa motu mwa aza na nzela azoya. Ozobota trop. Nalingaka bana. Betaka nde te. Surtout na kati ya mariage obota na elengi yaya. Ah. Sali Mige osa tala oyebi ko bato babana napesi no mbote ya ovandi sikoyo boye kola ota ya bino bosango na plaisir baobenga lisumu te, baobenga bokokisa mokano ya Nkolo. Eh. Mige, yo de osala yango yoka ekomo likomo. Mige, so obali te elono acte natu sexuel osala baobenga yango péché, mais so obali okokisa mokano ya Nkolo. Wasiko papa otala bino, vas-y bebe, pota libumu mikongo yango wana mela nini ya tote niata. Aigle aseki, aigle aseki moto. Merci, ezalaki la duchesse. Aigle aseki. En tout cas, merci. Napesi Sylvie Mulumba mbote. Sylvie Mulumba, grande dame, moninga ya Nano Gato. Nabosani te Sylvie Mulumba, grande dame, mema ya yo yango wana, mwana mama. Tobengaki mwana mama parce que azalaka mwana ma ya mama, mama na biso. Napesi yo mbote. Napesi Tete Ndai Maboko Bank ya yo yango wana. Napesi masa na ngai 2 minutes président Mimi yo yebi ya yo yango wana. Nabosani te, nabosani te, bolimisa nga. Napesi vie na nga Gautier Mudiata, gouverneur ya Coventry. Yo jamais nabosana yo ya yo yango wana. Nayaki nzela moko na Jo Modango, Jo Modango, toyaki ne nzela moko Kikaspey. Nabosani te Junior Bongongo, 4 fois Union européenne. Yo mpe nabosani yo te, nabosani te baser, nabosani te Yolande Lomboto na kati Angola, Yolande Lomboto na kati Angola ya yo yango wana. Sans oublier, ah, ya naleli, sans oublier kaka esili. Merci, tomonani bino mbala ya nsima soki Nzambe azongi te. De Paul Bea, merci pour tout. Michel Kombe Aigle Kumase na nsima caméra, Fire Basket, on est ensemble. Tokutani bino mbala ya nsima soki Nzambe azongi te.